problème na biso tozali na yango awa, problème ya unité na obsèque ya Nkondo Kisekedi. Moto azalaki akokamba biso na bisika wana tozalaki ezalaki ministre ya affaires coutumier. Makambo na biso nyonso elingai kozala epai na ye. Na musole tolingai kokende na bis ya affaires coutumier. Mesuka na yango tokomaki lokola ministère ya affaires coutumier ezalaka nano te. Tokomaki lokola bana bazangi tata. Depuis 1959 ya bakoko na biso basanganaki lolenge nini bakoki kokende kozwa indépendance. Kino lelo valeur na biso na Congo oyo ezali nano te. Na bao bakendaki kozwa indépendance. Soki totali awa bakoko na biso bakenda okomi na mboka ata moko akolakisa musapike erba uti kuna noko na biso ube papa na biso ndako asalaki yango oyo rien. Mais soki totali bevolie nyonso bakendaki na table ronde lelo batikeli bana na bango ba famille na bango bandako. Bandako ke na tamboli ba province mingi. Ana nabe totelema. Lelo tozali kotelema koloba. Et avant tokoma le 30 juin tokokutana. Le 30 juin bango bakobanda ko fete biso tokotambola koluka. Tokotuna na akile droit président république tokomona moto lukango okozwa. Mais soki olukite okozwa te. Lelo tozali komona bato bazali kosala théâtre asali après okomona ye na Prague. Bato wana kila bakenda kabayebi nani chasseur abetaka likaku nani oyo pe abetaka mbudi ubie njo. Bayebani. Tozali biso nyonso bamfumu. Toyebi ke nani na minito balobi ke kimfumu ezali na Brésil akokende azwi yango. Nani pe azali mfumu mais ezali lokola bike kwe po kumba maozwa yango komitala nano na sima. Soki kiloto bie panta soki asombi mutuka batterie ezangi mutuka wana tosukuma yango ezwi yokane yango wana mingi ya mituka pe libanda. Nini tosala na Congo? Congo ekomi ya ba parti politique. Wana ekosira. Mais soki kaka tozali ndo wana yaki na ki rebellion to identifier yete groupement nini chefferie nini nde désordre ezali. Soki basala ki constitution bako kunda na mabele na biso même matanga wana même bakundeli awa matanga na mboke na oyo na lobi tozwa yango legende te tozwa yango makambo ezali ko salem. Moto akoleka na television afinge ebisie mwana tala ozali sima yali kunzi wana ya ndako. Okay, akomi awa na Congo. Tozwi indépendance alobi awa na bokende Angola. Okate nani akolobera? Kongo mayo lokola mbwa. Amen. Ali na ye malamu makambo oyo etali ete. Soki na biso esimbi te na ye pe kozwa. Yo chef de groupement zali ni suna Valerde, patie maire de la ville. Lobi oyo tozali kosala ate nini na kosala oyo alingaka mafuta asepela oyo alingaka mafuta te asepela bongo ubie bongo te tozali awa liboso soki tozwaki charge oyo biso soki tobungi bino pe bobungi biso soki tobiki bino pe bobiki mais objectif ya mfumu nyonso te batu bazali kokufa biso Nanzala, Nabitumba, Nabiso ba chef bozo yoka est babomi ota chef akimakati. Atikali kokenge la mboka bakoya bakati emu. Yango na ba chef. Na slogan o mususo ba chef coutumier ti lelo ba bossa na yango. Lelo tozali ko lobela yango. Chef coutumier, Misisa incertain.
Chef coutumier. Chef coutumier, Fongola Mabele. Chef coutumier, Fongola Mabele. Déclaration des chefs coutumiers de la République démocratique du Congo. Nous, chefs coutumiers de la République démocratique du Congo, informent les autorités politico-administratives et la population que l'ANATC a comme président national provisoire le grand chef Ngandoli et le secrétaire général Sa Majesté Fumu Difima jusqu'à la tenue de l'Assemblée générale élective. Suite à la démission du grand chef Mwami Munongo Mwenda Bantu par lui-même, acté par le comité national en juillet 2018. De ce qui suit, nous, chefs coutumiers, informons l'opinion nationale et internationale que les chefs coutumiers invitons les chefs coutumiers ainsi que les institutions tant nationales et internationales de se conformer à cette discipline. Invitons son Excellence de l'État, Président de la République, Président d'honneur des chefs coutumiers, ainsi que le gouvernement de la République, d'accompagner le comité intérimaire du grand chef Ngandoli, Président national intérimaire, et du secrétaire général Sa Majesté Fumu Difima pour l'organisation de l'Assemblée générale élective des chefs coutumiers et de la conférence, de la 4e conférence annuelle des chefs coutumiers. Faites à Kinshasa le 15. Iyo. À chef coutumier, Iyo. Iyo, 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 Nye. Nye. Na bantu ete. Chef kuna tozomona tokopesa maloba. Likambo oyo elobami awa esala moto pasi te ekabola pe biso te. Eza likambo ebungami te kati ya bachef coutumier oyo tozali awa aki moko Assemblée générale élective ya comité national ya ANATC. Na banzi tango tozalaki na ministre ya affaires coutumier Bana Mwere matata ezalaki na kati ya comité ya ANATC. Ministre Bana Mwere alobaki tozonga biso nyonso tu na bomoko lokola etikali 2 mois to organiser ba élection. Baoyo bakokuya bakwei, baoyo bakozwa basala nini, bazwa bakamba ANATC. Me banda mobulu wane bandi tilelo. Bitumba oyo biso na bino, to banda kobunda pe toza kobunda, to bunda kango pona kombo ya Mwami Munongo te, pona kombo ya secrétaire général Difima te, mais tozo bunda pona intérêt ya ba chef coutumier de la République démocratique du Congo. Kweza biso nde toza ko souffrir. Bomonaki biso nyonso tuna bino ndenge totambolaki bao bakotaki baboloko bakotaki bao banyokwamaki mais le général na baninga na ya comité national basangana bayoka biso babenga biso na 2010 na banzi chaque association tindaki ete ba chef balonga bakende kosala ba association mosusu susi na biso ezalika keloko moko mutu moko ate azangi mabe mutu nyonso azali na mabe aza pe na malamu na ye. Et comme il course au pouvoir, biso bitumba na biso ezali ke comité wana banda na président national, tous les 26 vice-présidents nationaux, na secrétaire général, na comité nyonso tout, donc na bango na assemblée générale, s'occupe Fumu, le secrétaire général, kuna na élection wana, azuite, asalini, akwei. S'occupe Munongo azuite, osalini. Mais Munongo eza 3 mandats, wa ebisaki bino, moi mi Munongo alobi 15 ans. Mais 15 ans, toza bato mayele. Ezali chefferie te, ezali pouvoir coutumier à ma famille te, ezali structure, ezali ba association. Na loi 004, et puis si ba association nengeni ba ko fonctionner. Batu na batu ba ponaka mandat na bango, ba association musu eza na 4 ans, ndenge ba ko signer na statut. Musu eza na 5 ans, mais ANATC ezali 5 ans. Et puis mandat ezala kaka une fois renouvelable. Maintenant, nous avons à 15 ans. À combien de mandats? 3 mandats. Tous à la bakonzi, tous à la batata, tous à la mibali. Ma belle sawa pinanga mo bazo bake mandat na biso siri toke na élection. Na yoza kotinga ba 15 ans.
15 ans likambo nini 15 ans tomoni nini 15 ans tozwi nini Chef coutumier iyo na bitumane sanke mwami alongoli pene mayengo biso tobi lokuta biso ozala place ya secrétaire te comité mobimbe salani ekende bazwi fumu bake kolokota place basenga bazwaki ye baye kotia ye lelo botie mutu wana bandi musala ndenge bino bosengaki bino bokomi no moyibi ayibi ase mais moto akoyiba ndenge ni ye azali secrétaire général yo président ozawa wapi yango ye secrétaire alobi lokola ngai naza moyibi biso nyonso tu mande esili bato wana bazalaki libanda baobi ke élection tokende kaka na élection mabe ezali wapi toza na bobangi moko te kongo ezali ya biso nyonso anotese eza ya bamongo te tanga Congo n'est pas Bandung ni Équateur. Congo c'est l'ensemble des 26 provinces. Ezali Congo. Mais ceux qui ont toujours Bino assemblée générale élective. Tobimisa que président na biso. Mais le long réseau est revenu na Bino. Nana kwa ko Sabino sur que tel boya to tellement to lo baboy 15 ans nini. Non. On appelle tongi biro. Tongi ba auberge royale. Mais ce que ça la mettait. Le loyo to ça pour là mbongo. Mais l'ancien président sortant Kabila Joseph. Après ça dit mbongo, voyez bien ou bien. Pendant que ça la banque y a ba chef coutumier. Mais c'est à moi de ça que non penemayenga sani. Allons moi. Après ça na anaté so bino boza de l'autre ozali biso na bino. Soko yebite yeba nani akumba ki anatese. Ba chef coutumier iyo. Nani akumba ki anatese. Munongo. Nani akumba ki anatese. Munongo. Mais c'est na 2008 ne ba kena ko zombongo wana ndi. Totondi obotondi chef dingolo na nyonso lobi bakolo balobaka baboyaka etinda me baboyaka ebengeli te. Sa Majesté Munongo abwakaki mbela boya topanza matanga ya hero Etienne Tshisekedi. Tokomi kuna ye moko alobi mbula boni asali alobi nasali deja mbula zomi na mitano wana soki botali journal ya ANATC manda na bango ezali ya 4 ans nga nazali na journal wana manda 4 ans. Après 4 ans soki osalaki malamu bakonduire yo tozwa na 15 ans tokabola 4 ans mbula bamanda boni yango wana biso bakolo Kongo tokoki kozala na boumbu te. Barwa na barene na baprince oyo bazali na Afrique na Europe batindaka mbongo wana ekoya ekokoma na mutu wana obolobaki yo mema biso. Siko era azali kozwa bomengo wana mwaya longo ezali te. Yango wana biso tolobi tosengi na gouvernement na chef de l'État botalela biso makambo bacha mutu ayekoli ekonomi te. Mais soki bazali kosala bongo chef coutumier iyo chef coutumier iyo chef coutumier iyo chef coutumier bazalaki comme considéré ba marche pied ya ba chef coutumier mususu mbala oyo tolingi lisusu
distraction wana to fongola miso. Tout le monde est chef, mutu nyonso aza chef na mboka na ye. Mutu moko aza chef te likolo ya groupement ya mutu mususu. Donc eloko yeko sanisa biso awa eza kaka association. Soki association ezalaka te mutu na musu akozala chef na mboka na ye na groupement na ye. To fongola miso. Lelo tozi président ya sika. Makambo nyonso pe il faut ezala ya sika. Ba distraction totikango. Puisque ba distraction wana mandat ya Kabila nyonso tout et salami 19 ans soki 20 ans toza ata na eloko moko toko répéter biloko souté comme chef de ngola uti ko loba hôtel moko ya chef coutumier à cause de la même lelo liwa il faut ça ici va démarche pour kunana. Maintenant na président ya sika ndenge chef qui soupa lobby toza na posa apesa nano ba chef coutumier ministère na bango puisque ministère wana ezalaka trop technique na pesa net exemple moko boy soki batie un magistrat ou un avocat ministre de la justice pour soki likambo ezali akoyeba ndenge nini bakotraite yango ozu ministère ya affaires coutumier otie mutu ayebi coutume te pasteur siko soki ekwei pona kosala coutume akosala ndenge nini yango nde makambo ebele ezobeba na mboka na biso tokosenga na mokonzi ya mboka pesa ministère ya affaires coutumier na chef coutumier po ere kokweya pona likambo etali coutume mboka na biso biso toza baafricain toza bacongolais donc tosalaka bokoko bakoko bango moko bakozala na mesure ya kotraite likambo na bango ndenge bakoko na bango balakisaka bango ndenge bakoko batika donc ya mingi ya koloba eza te. Je pense que mutu ya maele bakonzi na biso ya mboka balobaka ke homme intelligent voit le mal de loin mutu ya maele amonaka musika. Donc mboka na biso po makambo e marché très bien tokosepela ba chef coutumier bazwa ministère na bango po tokobongisa makambo ya mboka na biso na pesi nyonso bongo na bambeli yango wana o tolobi bino nde bokomema yango na mupepe bosisoyo bambuza nzaweni bayombe kudibote basengele boyimwao basakata abobo bote na biso bambala bosali bongo ndeko ya bino kumu ya basengele kumu ntula bantoni balokanga lokolo ya taba ezokaka nzube te mopanzi sango mpe na télévision katoliko mpe na radio elikia toyebaka matambe ya soso soki mbula ebeti nde oyebi ete soso alekaki awa lokola biso bakumu tozali ngonga yango oyo po ete totombola bokoko na biso po ete mboka na biso ezwa kimia po ete oyo aboyi bokoko azali na koko nde akozwa kokoso yango wana mpona kotombola bokoko na biso ngai ndeko na bino kumu ntula napesi manaka ya ofele na télévision catholique mokolo nyonso ya jeudi na ngonga ya 15 kino na minute 10 na minute tuku isato ezali bongo ofele po ya kotombola bokoko na biso nakanisi ete na bakisi mpe boye na kombo ya bashefu nyonso tobanzaki ete mibu molekaki tosepelaki te na bandeko batumbolaki to mpe bafingaki bongo bashefu oyo elekaki yango wana tolobi ete mwana oyo atosi baboti te azali mwana oyo azali na bilakeli mabe mpe peuple oyo atosi bakumu te azali peuple oyo akotambola malamu te kobanza na chef de l'état oyo tobengi bongo mokonzi ya mboka soki azwi bokumu soki nanu bakumu baleki wana te mpona kopesa ye mabele nanu andimami te lokola toyebi ete biso nde topesaka bokumu bisika nyonso mobomi nyama esengeli te abebaka elamba na makila esengeli mpe alia mosuni po ete ye nde kolo nyama lelo oyo na kombo ya télévision catholique elikia elongo na monseigneur Fridolin Ambongo Besungu nde etando elikia epesi ofele mpona bino nyonso bachef coutumier kasi bosenga na nge kozala ete oyo nyonso akolinga toyamba ye mpona kotombola bokumu na ye mboka na ye mpe kotombola ana te se esengeli azwa lokole na ngai ya mondele to mpe nimero na ngai ya telefone to mpe ye apesa ngai bongo nimero na ye olingi oyambama na télévision en direct ezali ofele olingi mpe ngai na ya na mabele na yo sika yo ozali tosala nazali wana mpona yebi ete bachef mosusu mpe ntango mosusu bokoli ntango mosusu makasi ya kopusana ezali te ngai nazali wana oyo akoya kino na mboka na yo oyo akosala manaka